Lisolo eza kaka moko, Karine abali, balobi likambo na likambo na ntango na yango e. Babaki Karine akobala te, akobota te, me tomoni lelo libala seke ba misusu wana ezalaki ngonga na bango te. Oyo soki nani bakombo na bango ya mibali oyo baleka na bosana bakombo na bango ezalaka ntango na bango te. Bozomona Karine ye wana. Carine ye wana ngonga nde yango ekoki ebele bafinga ye bato basala ba video Carine akobalaka te me lelo Carine ye wana tomoni alati mpenza ekoti ya bakonzi ye wana baye kobala ye topesi Nzambe merci. Balobi ke patience eleki nyonso na mokili, okoki kotya point na vie ya motu te. Ebele bayebaki ke Karine akobala te, jamais. Aye kokoma na oyo ya tigre, oyo ya kokoma nde ayaki kosamba makasi na famille ya tigre, kofinga Karine, bato ya quartier bango bazobaki alie ye, lelo alie ye. Karine ye wana atelemi abali. Totala ndenge eza koleka kuna. Atiaka vrai na po ya mutu te, ata mwasi azalaki ndumba ndenge nini, Nzambe akokutisa na mobali oyo akokweya mayanga, kokweya mayanga, akoya kobala ye. Nani andimaki Karine akobala? Nani andaki bakohonore Karine boye na bapapa mikolo baye mpenza? Soki te garçon azalaki aventurier, me bapapa mikolo na bamama mikolo balinga koya te. Seke ezali vrai, eza aventure eza te. Biso au lieu totya polémique, eh, est ce que libala yango akofanda, mobala na kosupporte, totie maboko ya Nzambe. Nzambe abatele Karine afanda libala na ye, abota bana, abota toute une nation mobimba ya bana. Eso soki ezalaki aventure, bapapa mikolo bangaki kotika mobali oyo akobala Karine. Bonga Karine ekoki, totala, toleka, toyoka cérémonie ndenge ezokende. Karine ye wana mwasi kitoko oyo mpe bazwaki ye te, babali te, ezalaki ngonga na bango te. Karine asombaki ba uniforme, bato basomba ba uniforme mpona libala Karine aye na tigre, mais ekweyaki na désert, mais ekweyaka na désert. Karine asambwaka to baseko nde ya ye esika Nzambe alobi ye mate ekita oyo to baoyo nde ya Nzambe ya ye yango oyo. Tofelisite ye, tofelisite, totieni na maboko ya Nzambe, totya polemike te, eza ngonga na ye. Oyo bavine ya passé ya Karine eza le passé na mokili. Soki okonte le passé, okosala eloko te. Tozota sikoyo na présent na ye. Nzambe pambola bango, babota bana, bakende liboso. Le passé wana esi eleka, ezalaki vie na ye eleka. Yo babali na mo passé na ya mabe, mobali moko boye awuti soki wapi, aye kolinga Karine, akomisi na libala. Tomoni bamama mikolo, bapapa mikolo baye kotika te, baya kobala Karine, seke aventure eza te. O babanda kofingaka ye, Karine akobota te, Karine akobala te. Bino boza banzambe te, ngonga ne ekoki. Ye wana Karine, tota cérémonie moke na bapapa mabandi ya mikolo boye baya kotelemaka pamba non. Malgré ezokaba maleme, me tozomona nde cérémonie ya libala ndenge ekoleka, masanga yango wana mpe na se. Bokotokoto, bomi abone na Red Kilumbu Shebo TV. Eza kaka analyse ya Karine oyo nanu bakoti te. Bomi abone, bosapote biso, baya mwasi, baya koko, baya mondele, baya bato mwindu, bokota, bomi abone na chaîne Red Kilumbu Shebo TV. Mobali ya Karine mpe ye wana, chemise ya pembe. Totala mwa cérémonie ndenge ekoleka. Heure moko voi ezokende awa, papa nazoloba mpona Karine. Est ce que un jour obeke Karine bakotelema bo babali ye? Non. Seke boza ba nzambe te, nzambe nde aleki nyonso. Azwa enveloppe akende kopesa tata yango nde kotaka ba image. Karine ye wana afukami apesa tata na ye mbongo ya libala. Seka aventure eza wana te, mobala honore Karine ye ye, faut tofélicite ye. Ebelaki bayaki na aventure mpo te bayeba bango mpo na bapublicité, mais lelo Karine azwi mpe mobali apesi ye lokumu. Totala mwa cérémonie, tokóma na ndenge bakomelisa mwa masanga mwa bag. Karine abali, famille esepeli. Azo kofungola masanga mpo amekisa tata, nayebi te. Botaka sani ndenge ete otia point na vie ya motu te. O ngonga Karine, ntango yango oyo e likambo na likambo na ntango na yango. Baya mwasi, baya mobali, otiaka point na vie ya motu te. Nayebi te ke Karine nso bakobala boye na oyo nyonso eleka mpona Karine. Nzambe amonene bande molongani na ye azoya. Félicitation à l'homme. Totia bango nde na mabondeli makasi. Nzambe mpa kotika bango te koavance. Apesi papa na ye masanga, papa na andimi yango, amela. Soki libala ezali, papa mpe ameli. Papa sisa masanga na eza elengi, sisa e. Nalingi nakóma ti esika bakokutana na mobali e. Batelemisi. Robe nde batongi ntina nse molai. Mobali ye wana, tobenge bel homme, bel homme. Tigre oza wapi? Omoni osaka aventure na Karine, naye nazwi mobali na mission na biso. Bakoma biso bamibali nde misusu wana, banani oyo bakenda na kisa mpo bazwa succès na nsima Karine? Soki banani mosusu banda kosekaseka na pamba pamba boye ya suka boye, bakombo ekimi nga, bakomango na commentaire. Yoka nde la femme de quelqu'un, l'homme de quelqu'un ye wana. Amen. Mato ekangama. Karine akomi moto ya bato e, akomi mwasi ya bato e. Ata botie balepasse na ye ke azalaka boye, eza pamba. Mobali aye kohonore déjà. Mwasi nyonso azalaka na passé, motu nyonso eza mobali azalaka na passé na ye. Awa bandi vie na ya fiti ya futur, vie na ya sika, acréer foyer na ye. Ba depasser tokokonta yango lisusu te mpo bino nyonso bolika na depasser bino kutu bokosala bapase mosusu ya kobombana me yaye ezalaki ya polele bino sikoyo ya kobombana to ezalaki ya mabe koleka mpenza oyo mokili ekolobela mpo oyo azalaki ne star nde babandaki bapase na ye me na ntango akomi présent totala présent na ye pase eza lisusu te. Kelumesa chéri bel homme nde baobenga ye. Tokoma Karina amelisa mobali na yo ngoya o Karina abali ye. Grace Mbizi oza wapi? Yo bahonora oyo boye Grace Mbizi. Karina abali na propre abali mpenza na cérémonie ndenge ezalaka. Grace Mbizi ye wana mobali na ye. Ye wana azomelisa tipe na ye, ye wana Karina mobali na ye, mwana bali o Grace Mbizi yo basalaka boyo te Eh, bafinga Karine mawa ngonga basikaka nzambe te ngonga nzambe ekoki bela Karine yana abali balobi alie ye alie tigre alie na bamisusu pesa ye bizu nga na kata pesaka mpe bizu ko Grace Mbizi ozotala to ozotala te En tout cas, ba honorer Karim babale na ndenge penza ya kitoko. Esengeli. Ayo, bizu yango wana Karine abali liambanga alie mbanga epa mobali ye abalami na ndenge moko ya kitoko ya moto asengeli kobala liboso ya Nzambe mpe na dosi ya Nzambe baponi grâce nde toza. See you, bye. Bokota kota bomi abonné par Kimbu Shembo Tumba.